Si loin de toi, si loin de mi ou cantila, mon qui moi n'a jamais. Telle amè, c'est salou qui en goun zanzambi. Tout ça dit la salou qui en zambi, mouke le ka, mouke le ka. Mukeleka, tu sadi la salu kyan zambi mukeleka, enzambi mbangi toa vuluka, tu sadi la salu kyan zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tu sadi la salu kyan zambi mukeleka, enzambi mbangi toa. Na bolingo na bino basato ya bule njambe tata mwana tata molimo santo papa simo kimba okiangani papa simo kimba okiangani papa simo kimba okiangani molimo santo papa tozung sulio ebele ya matondo likola matondo poete bolingo no ezali monene kati na biso bana nayo. O bombi biso kati na butu papa tozalaki lokola bawe moko te papa ayebaki epai molimo na ye kendeki kasi bolingono oyo kolakisaka biso bana na yo papa obeti lisusu mbata ya bomoi okomisi biso kati na ndako na yo ya bule papa simokimbaokiangani toloba nini papa soki merci te merci. Merci, merci papa to zong selio. O pesi makasi papa to komine sika oyo. O taleli biso talo amabete pamba te to zakara bato na se atango. Kasi papa yo pesi biso makasi to yene sika oyo. Na tina mosusu te papa pona kokumisa yo. Nzambe wa banzambe. To sengi kimya na one sika oyo. Kimya na ona mabota manso. Kimia na yo papa na mboka nkamba Yelusalemi. Oyo kopesa kuna papa kobosa na biso baumbu na yo te na mboka mosika. Nde mapambo lino tosengi, eso panela biso na mokolo ya monene ya bule. Na banzoto na milimo na biso, na kombwa tata ya mwana, pe tata molimo santu toko sengi la ramanso. Amen. Chapitre 18, de 1 à 7. Donc, on peut s'accorder à Nyonso, moi, Ngonga, poète Moto Nyonso, Oyo Amemi Biblia, Akoka, Kozala, na page. Lelo, Ezali, Mokolo, Yatata, Nzambe. Koyana, Mokanda, Natata, Nzambe, Ezali, nécessaire. Nous disons, aujourd'hui, c'est dimanche. Venir à l'église avec la Bible qui est le livre de Dieu, de la parole de Dieu, est nécessaire pour tout chrétien.
Nous qui sommes parents, initions nos enfants à lire la Bible. Achetons-leur des Bibles qui coûtent 1,90€ seulement, pour que les enfants prennent l'habitude de lire la Bible, tant à l'église qu'à la maison. C'est une transmission essentielle et c'est une préparation à la chrétienté. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous passons au premier tour de chant à l'ordre habituel. Thank you.
Thank you.
Deutéronome 5, de 1 à 21.
Na psaume de David au chapitre 18 de 1 à 7. Psaume de David chapitre 18 de 1 à 7. Deuxième lecture Nabiso Tozwaki Mibeko dans Deutéronome 5 de 1 à 21. Tokozwa texte de méditation Nabiso dans le livre de Daniel. Daniel chapitre 1. Prions. Nakombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Papa Simon Kimbangu Kiangani, tata molimo mosanto. Papa tokolo bana yo nini? Natango oyo yo pesibiso bana na yo na kati na paroisse ya Saint-Denis. Nabolingo na yo, papa, yo sangisi biso, nengo sangisa biso mokona yenga oye leki. Naba ninga mosusu bazala kite, me ilingi yo to kwa rosanga na ilongo na mokolo na lelo. Poete to yako yo kapeko li abilo kona yo ya bomoi. Papa, toko yaka pona habitude te, me toko yaka poete yango izali promesse. Poete yango ezali rendez-vous entre yo Nzambe na biso bana na yo. Na yango papa, na tango oyo tolingi tolobe na liloba na yo, ndengo yoki na mabondeli eleki na kati na esika oyo. Papa, tobengi kaka yo moko ya, poete opesa liloba na yo na biso bana na yo. Moko moko banda bana miketi mikolo, poete toye bayo lingini ni epayi na biso. Pe message nini yonzame na biso zali ko transmettre na tango oyo. Oyo yo zali ko loba to komi na tango ya suka. To bengi yo papa, o vanda na moko moko na kati na biso. Longola distraction na kati na biso. Tango mate na yo ko pesa maka mo yinisata na pe ako yaka ko pesa oya ye. Akopesa masolo kati na biso. Akopesa ba distraction sur le plan spirituel. Poete na tango ya maloba na yo to yoka te, to bima awa ndenge to koteli. Papa, longola nyonso wana zala na mwana na yo moko moko. Poete na mayemanso yo kopesa ata mwandambu e permettre na biso to yoka yango poete. Toko kwa kuzulango lobiko. Tomitiki na maboko na yo, tomipesi epai na yo, tamwisabiso. Nengo yoka kibanda na priyel ya ebandeli tinasuka na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Batata na ba maman. Pe biso banso. To uti kotanga mikanda misato. To tangi liboso loyembo ya David. Na kati na loyembo oyo neri to tangi yango. Yango ekomamaki
na David parmi les 73 psaumes oyoyé a koma na kati na Bible na 150 cantiques otokotangaka lo yembo oyo totangi 18 ezali na kati yango ekomami pona kolakisa adresse na ye to prière na ye pai ya tata Nzambe Natina na pasi oyoye azalaki na yango poete ye atungisamaki mingi na mokonzi Saul oyoyo alingaki koboma ye oyoye azalaki kobombama epai ya tata Nzambe ye azalaki komipesa na moto te. Mais ye a yebaki te ye azali mwana na Nzambe azalaki komipesa na tata Nzambe po ete tata Nzambe abatela ye na etumba monene oyo ye azalaki na yango. Ye azali kolakisa bolingo na ye epai ya tata Nzambe alobi Nzambe azali force na ye, Nzambe azali rocher na ye, Nzambe azali forteresse na ye, Nzambe azali libérateur na ye. Alobi Nzambe azali rocher et pas ingai na kobomba melaka. Tata, maman, David azalaki moponami ya tata Nzambe. Pe ayeba kite tango nyonso pasi ezali na ye. Mobateli mosusu mosungi mosusu azali te bobele Nzambe. Ye azalaki komepesa epai na ye po ete ye akoka kobatela ye malgré pasi oyo ezalaki na ye po ete baennemi bazalaki ebele oyo balingaki ete bakoka koboma ye. Tata, maman, ngai na yo tozali bana na tata Nzambe. Ngai na yo tokozalaka na mikakatano ya ndenge na ndenge. Ngai na yo tozali na bato oyo bakotungisaka bomoi na biso na kati na mokili. Simplement en tant que enfant de Dieu, moto akotala lobi na wana pe bakosambelaka. Akoya ko dévaloriser yo, akoya ko humilier, akoya ko harceler yo. Yo ko bomba maka epai ya nani? David ye a bomba mi epai ya Nzambe. Po ayebite oyo nyonso bipesaka epai ya Nzambe akoki kozala confuté. Nzambe akobatelaka moto nyonso oyo amipesi epai na ye. Nous venons de lire le psaume de David. C'est un psaume qui fait partie des 73 psaumes écrits par David sur les 150 cantiques que nous lisons dans la Bible. Dans ce psaume, David s'adresse à Dieu au regard des difficultés qu'il avait parce qu'il était pourchassé par le roi Saoul qui voulait le tuer. Mais David s'est réfugié auprès de Dieu. David donne plusieurs adjectifs qui sont des adjectifs très très forts sur la place qu'il accorde à Dieu. Il dit « Dieu est ma force. Dieu est mon libérateur. Dieu est mon rocher. Dieu est mon abri. Dieu est mon bouclier, Dieu est ma haute retraite, Dieu est ma forteresse. » Donc tout ce qu'il dit montre qu'il est protégé par Dieu et il n'a peur de personne. Parce que tout ce qui se confie en Dieu, Dieu le protège. Ainsi, chers frères et sœurs, dans toutes les tribulations, dans tous les problèmes, dans toutes les difficultés que nous avons dans la vie, à qui nous confions-nous? En quel Dieu nous confions-nous?
Nous qui sommes ici, nous connaissons Dieu. Comme David était élu, nous aussi nous sommes les élus de Dieu. Et nous savons que Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, dans la Sainte Trinité, se sont montrés à nous. Quel privilège, Kimbanguiste! Nous entendons partout les gens prier, et même ceux qui parlent lingala, ceux qui parlent nos langues africaines, ils sont jusqu'aujourd'hui en train de chercher Dieu. Mais Dieu s'est révélé à toi. Dieu s'est révélé à moi. Et Dieu nous a même donné son nom, son identité. Dieu le Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangani, nous a donné son nom. Nous sommes des Kimbanguistes. Nous sommes dans cette école du Kimbanguisme. Mais quand nous avons des problèmes, à qui nous nous confions? Qui nous protège? David appelait toujours Dieu. Et Dieu prêtait l'oreille à son appel. Il dit, même si à la fois le fondement de la montagne s'ébranle, même si à la fois tout s'écroule, moi je me confie en Dieu parce que quand je l'appelle, Dieu m'écoute. À tout moment qu'il appelle Dieu, Dieu l'écoute. Pourquoi Dieu l'écoute? Parce que il a confiance en Dieu, parce qu'il a foi en Dieu. Tata, maman, ngai na yo tozali na confiance ya nani? Ngai na yo tozali na foi na nani? Tango likambo ezali kotungisa ngai na vie na nga mobimba. Oyo nazali kozwa la réponse te. Oyo nazali kolelela l'air nyonso. Ozali kolelela epai ya nani? Sarah, azalai kolela epai ya tata Nzambe. Anna, azalai kolela epai ya tata Nzambe. Tango, mbanda na ye peni azalai koseka ye po ye azalaki kobota te. Ye azalai kolela epai ya Nzambe. Tango moto azalai kolela epai ya Nzambe na motema na ye Nzambe akoyokaka. Tala Sarah. N'a plus de 90 ans, Nzambe à la Kisiboka Sinaye. Oyo eleki, l'aspect biologique. Oyo elebite, moi, si t'en gwa leki 50, 60 ans, akoti na kat na ménopause. Ako ki li sous kobotate. Mais Nzambe na li loba na ye, à la Kisi ete, Sara yo kobota mwana. Alo bi ngayi. Eh, tata Nzambe na senga na yo tango nyoso. O pesanga ite bon Nzambe alibi liloba ya ngai Nzambe koleka kate. Liloba ya Nzambe koleka kate. Tata maman, tozala na foi, tozala na confiance et pas ya tata Nzambe. Sara abotaki. Ana pe abotaki. Mwana tobengi Samson. Bongo eloko nini? Oyo yo Nzambe akoki kosala te pona ngai na yo. Yangwana tata maman. Quelle que soit ma difficulté nabiso et sengeli nabiso, vraiment, ko senga epai ya Nzambe, poete tata Nzambe kaka, moto akoki ko salisa biso, tata Nzambe kaka, moto akoki ko longola pinzoli nabiso, ndenge nyonso yango ezali, oyo ezali impossible epai ya moto, ezali possible epai ya tata Nzambe. Yangwana Nzambe na kolingalinginga ina yo. Na kolingalinga kibana na Israël. Oyo ye aponaki, poete baza le peuple exemplaire ya ye. Apesa kibango mibeko. Mibeko yango yo totangi. Nakati na Deutéronome. Yango ezali kozonge la mibeko. Pona nini bana na Israël bakoma kipeme na mboka na elaka. Il fallait basa la rappel ya mibeko. Ndenge yango ezali kosala manangai na yo na mokolo na lelo.
Pointe nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba to komi na tango ya suka to komi pembeni tata mato ina yo ezali koyoka est-ce que ngai pe ezali koyoka est-ce que nazali pe ko comprendre poko yoka soki o comprendre te ezali na tina te poko kiko yoka sans que o comprendre. Mais est-ce que tu as dit qu'on comprendre? Est-ce que tu as dit qu'on soit un monde nini, tata maman? Tata Nzambe yé azali architecte ya vie ya moto. Yé soki a pesibiso mibeko a yebi a lingi ete kotambo na biso na kati na mokili ezala stable, ezala solide. Poete a yebi na kati na mokili. Makambo ezali ebele oyo ekoki kokwesa ngai na yo. Tata, maman, les commandements de Dieu nous sont donnés pour que nous puissions avoir une vie stable et solide, afin que nous puissions résister aux tempêtes de l'existence. Les commandements constituent cette lampe qui est placé là où nous marchons. C'est la lumière sur notre sentier. C'est le roc de notre salut. Mibeko kakayango motueko biki sanga inayo tata maman. Nzambe a pesibiso poete atami kakatano ezali ndenge nini. Toyeba epa itoko kende. Mibeko ezali lokola boussole. Et qu'on a qui s'accueille pas Nzambe alingi, et qu'on a qui s'accueille ni Nzambe alingi, mibeko ezali Nzambe. Poete ngai na yo, tozali ba Nzambe. Ngai na yo, tozali bana ya Nzambe. Yangwana Nzambe akotia ka mwinda, ndenge atie, tomona kana kati na voiture, ba tie far. Na kati na molili, tango zali kokende soki otie far te, ba ninga bako beta yo. Minda, pour parler de ce que vous avez dit, vous avez dit. Et Sengeli Otia, Mwinda, pour être quoi, vous avez dit, yango avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez tolingi tolingi mibe kote, ndenge nini toko bika. Donc, tata Nzambe na kopesa biso mibeko, azali kolakisa biso. Ete ye azali Nzambe na biso, ye azali guide parfait, oyo azali ko éclairer biso. Yangwana tata maman, obéir au commandement de Dieu constitue l'assurance de ne pas s'égarer. Koto sa mibeko ya Nzambe ezali base monene po ete ngai na yo to bunga te. Mais tata maman, mibeko ba pesi biso to kosale la kayango nini. Mais mibeko ezali nini. Papa Simon Kimbangu Kiangani, tango ye azui mosala. Oyo yo ezali ya ye banda e bandeli. A pesi biso etambwiseli ya lingomba. Alobin zolele vutula dibundu mubila iyakala. Na lingina zongi sa lingomba oyo, nenge yangwe zaraki na ebandeli. Poete yangwe zonga, poete ngai na yo kimbangisto za na vi, stable, sur, eto marche sur le roc spirituel, apesibiso etique kimbangiste. Etique oyo, ngai na yo, to pesa mela yango. Depuis 2013, to kabola yango, batata na ba mama to kabola yango li susu. Poete, to si to buaka yango. Soki to tuni nani ya mona yango nani ya tanga yango, to komona ke mutatanga yango li su azalite. Me yango ezali, mwinda monene pona biso. Etike ezali nini? Yango ekomami na document oyo epesama na mokonzi nyonso ya mouvement. Poto tia nanda kute, meto sale la yango na kat na mouvement, po na kote ya bandimi. Na biso banso, oyo, to bengami, to kope sa mela yango, po ete yango ezali base essentielle. E pa yi, oyo yo, mibeko ya lokutakanu, ezali ko ya,
kotombo la misusu poto kokakoye ba yango lisusu. Etike elobi elingi koloba ete bizaleli ya bato. Etike ezali bizaleli ya bato. Balobi etike kimbangiste ezali nini? Ezali bizaleli ya bakimbangiste. Oh! Bizaleli ya bakimbangiste. Di yo kimbangiste, ozali diferent na bato mosusu. Balobi tozali na mangomba ebele na kati ya mokili. Oyo eloko epesa kabokeseni na bandimi kimbangiste na bandimi ya mangomba mosusu ezali nde bizaleli. Ndakisa elobeli, elateli, ezaleli, evandeli, elieli, etambweli, etaleli, eteyeli. Nyoso oyo yango to bengi, lolenge, to bizaleli, to etike ki mbangiste. Dongai na yo ki mbangiste, tozali na evandeli, tozali na etaleli, ndenge ya kotambola. Ngai na yo tokotambola kandenge nini? Est-ce que toko se konforma kana mayemanso oye pesa melibiso? Tata, mama, nakati na code morale, nakati na livre ya kimbangisme, papa, diangenda atie code morale, oyo ya ngai na yo kimbangiste. Nyonso oyo bazali kosenga biso, poete toza la ba veritable kimbangiste, oyo tango tozali ko benga nzambe azali ko yoka ezali na kati awa esengeli na mondimi nyonso kosalela mibeko zomi ya tata nzambe kozala na bolingo na moto nyonso kotosa mokolo mwa eyenga pe na mokolo yango kosalela kaka tata nzambe kosomba te koteka te pe kozwa nyongote, tata mokonzi wabule simo kimbangu kiangani alobeli pe, abeteli mobeko oyo sete na 2004, na renyo ya bajen na mokolo ya mibale. Esengi na biso, kolongola mbongo to pe biloko mosusu ya talo na nzoto na yo na tango ya mabondeli. Ezali elembo ya komikitisa liboso ya tata nzambe. Lokola ekoti, lunette, montre, mbongo. Kokangisa pe, koningisa makolo. Tala, tala, epayi nini tozali. Yango ekomama. Nakati nandako na nzambe, tokoyiko kanga makolo te, tokoyiko ningisa makolo te. Ezali mibeko. Mais tu ressens la kayangote ba tata na ba maman. Kozala na likambo na moninga te, pe kozongisa mabe na mabe te, kasi kolimbisa na kaka. Yango ezali tala, nyonso oyo. Poso ekoyak toluka to tie yango, soki to kokoka te, mwandambo ekozala. Yango na tata maman, mibeko epesa melinga ina yo. Kokende na bandako ya butu te, talisman, magie, bondoki. Bandako ya kobombana, yango ezali misala ya satana. Lingomba kimbangis epekisi makasi kosala ekobo na bomoi na yo mobimba. Na ntango obali naino te, liboso ya kosala seremoni ya libala, pe na ntango ozali na ndako ya libala. Mondi mitango akutani na moto nyonso esengeli kopesa ye mbote ezali elembo ya bolingo. Tata, mama na mwandambo oto tangi, ngai na mituna yope mituna, tiana motalaka ya oto tangi, eske ngai na yoto kosale la kayango? Tala mibeko oye pesa melinga ina yo. Oyo yoto pesa ki toko pesa ngo lisusu. Kaka na kotosa mibeko ne toko benga mabaki mbangiste. Omoni tata mama, yangwana, David, ye amipesa ki epai ya nzambe. Bisope, to sale la mibeko oyu epesa melibiso,
poete na kati na mibeko nde tokozwa elonga. Tozwi matin na biso na kati na mokanda na Daniel. Biso banso toyebi Daniel azalaki nani ye azalaki prophète. Mais Daniel azalaki elenge lokola bilenge tozali na bango awa. Daniel azali na kati na libota ya Juda. Tango libota na Juda elingi kotosa tata Nzambe te. Nzambe asilikaki. Nako silika asilikaki. Amemaki bango lisusu na kati na boumbu ya 70 ans na Babylone. Bana na Israël bakotaki na kati na boumbu pendant 430 ans. Pe bakotaki boumbu ya mibale 70 ans. Biso pe batatala ba mama tokotaki na boumbu 430 ans. Ndenge yango ekomama na paralélisme. Oyo yo bapesa biso. Biso pe tozalaki na boumbu ya molimo na mibu 430. Banda 1991 ti na 1921. Banda bakoko na biso bayindo bazwaki libatisi ya mindele. Peto kota ki lisusu na 70 ans ya boumbu. Oyoyo mama kinzembo asalaki de 1929 en 1999. Tango totali, toko mona ke le 10 na le 11, oyoyo ezali mikolo minene po na biso. Tata, maman, parallélisme oyo ezali kosala manabana na Israël na biso ezali na tina. Daniel, tango ye, akangami, tango tata Nzambe, apesi, roi, Jojakim, oyazalaki mokonzi na bayuda, a livré ye, na roi ya Babylone, Nabucadnezar. Ye, a ye, a zubino konyos, ezalaki na kati, na juda. Pe, a tumbi, ndako ya Nzambe, biloko ya zwaki, a memiango epayi na ye. Pe a senga ki teba me ma ba jeune. Oye bazali na ba famille malamu. Oye bazali na ba valeur ya kitoko. Oye bazali na etamboli ya malamu. Ba me ma bango poete ba kende ko sale la ye. Na kati na ba jeune wana Daniel azalaki. Anania azalaki. Mishkael azalaki. Azaria azalaki. Ba jeune wana na 1606 avant Jésus-Christ. Bazalaki bana oyo bazalaki na ba valeur ya solo. Oyo bazalaki repéré. Daniel n'avait que 17 ans quand il est parti en esclavagisme à Babylone. Et quand ils sont arrivés à Babylone, le roi Nabucadnezar les a choisis pour qu'ils puissent servir dans son palais. Mais il a demandé, il a donné la loi aux cuisiniers et à tous ceux qui les surveillaient ou qui les accompagnaient. Ces enfants qui ont été choisis, parmi lesquels il y avait ces quatre jeunes Israéliens de Juda, ne pouvaient pas manger autre chose que manger la nourriture que le roi mangeait. Roi alinga ki bazala na santé ya kitoko alobi biloko nyonso nga na kolia ya ngwana pe bango bakolia. Or que bana oyo bawutaki bazalaki déjà na ba valeur, bazalaki na ba principe ya tata Nzambe. Ba principe oyoyo et la Christe Nzambe azali kaka moko bakoki kolia biloko ezali suyete, biloko oyo ewuti na ba idole. Or roi azalaki na ba habitude wana ya kosalela Banzambe, oyoyo, yamokili. Tango Daniel a moni, alobi, biso tozali na ba valeur, tokoyi ko sesuyete. Akei, a yebisi, na mokonzi, oyazalaki na bango. Alobi, biso tokoki ko lia biloko mokonzi apesite. Imaginez, vous êtes au palais royal, et vous allez voir les grands cuisiniers. À qui le roi a donné des ordres, qui doit obéir aux lois données, aux ordres donnés par le roi, en lui disant, nous ne pouvons pas manger ça, sinon nous allons nous suyer.
Mais nous vous demandons simplement de nous donner des légumes et de l'eau. Cuisiner à l'obi est allé impossible. Wana bolingi, roi bomanga yakatanga moto. Balobi, mekaka pendant 10 jours. Pesabison dunda. Soki o monike santé na biso ezali bien te. Wana pesabiso biloko oyoyo. Roi à l'obi. Cuisinier à Salakinioso, abandi kopé sa bangondunda pendant 10 jours. Tata Nzambe a yoka kili bondeli. Ya Daniel nabaninga na ye. Pe au bout de 10 jours, bazalaki na matama, santé kitoko kole kabato banso, oye bazalaki kolia biloko oyoyo. Roi a pesaki. Natango wana, batika ki bangobali a kakaka ndunda. Tata, maman, sori to tangi histoire oyo toko mona makambo manso eleki. Mais pona nini, Daniel, asenga ki ete akoka ko se suyete. Ye asenga ki a se suyete pona nini azala ki na mibeko. Ayeba ki ete, nzambe azali kaka moko, nzambe oyo yo, oyo ye ako sambe laka. Nzambe oyo ye ako kumisaka. Ezali nzambe oyo ako revelaka. Tout ce qui est caché et enfoui. Tata, mama, so ki tolobi nengwane ko lobi la bisou likamu. Nzambe oyo ako revelaka makambo nyonso e bon mama. Ye wana zala iko sambe la. Nde nzambe wana ye muta zala iko bate la ye na nyonso. Bazui enseignement pendant 3 ans. Tango bakei na liboso ya roi, roi a monika kabango mine moto bazalaki na mayele koleka. Ba jeune nyonso pe, ba magicien, ba bato nyonso bazalaki wana, oyo bazalaki ba magicien, na liboso ya roi. Bango baleka ki bango na sagesse, na intelligence pe na nyonso. Pe roi a pesa ki bango confiance makasi. Yango e salaki ke Daniel, na jeune âge na ye akomaki gouverneur. Pe a senga ki te baninga na ye. Nyonso bako akozwa ba poste. Oyo e sepelisa ki. Ba Charles de Hente. Bato bazalaki wana. Ndenge nini bada mike oyo. Oyo ba wuti. Ba paya. Ba ya kozwa bisika ya minene boye. Ba tata na ba maman. Ko banga Nzambe ezali eloko monene. Oyo e ko permeta kana moto akoka. Ko bénéficier na oyo Nzambe alobi na ye. Daniel apesaki place monene na liloba tata Nzambe. Daniel amimona kite atanaza na ndako ya mokonzi. Mengai nazali na mokili menazali ba mokilite. Je suis dans le monde, mais je ne suis pas du monde. Kimbangiste, est-ce que yo omimonite? Nzambe oyako revelaka des choses cachées et enfouies. Est-ce que yo kimbangiste oyebiye? Nzambe oyalobi ke toza na kati na mokili, mais tozali ba mokilite. Est-ce que ngai na yo toyebiye? Ye asalaki choix. A refuser à suyer nzoto na ye. Pe tango nyonso azalaki na kati na mabondeli. Pe abombaki asalelaki loba tata Nzambe mikolo nyonso pe abombaki yango na kati na motema na ye. Tata, maman, ngai na yo to mituna na mokolo na lelo. Nzambe oyo yo asala ki ete Daniel na baninga na ye bakoka ko sala pe ko telema na kati na Babylone ye wana tozali na ye na mokolo na lelo. Nzambe au travers esclavagisme aponaki bana na ye po ete bakende bazala bambassadeur.
Poete ba kende ba la kisa ndakisa. Poete ba la kisa nenge na ye ya kotambola. Banda epai ya roi ya Babylone te na ba Babylonie bangonyoso. Bazala ki ba ambassadeur po na komema oyo ya solo. Tangu tomoni Daniel abandi ko s'opposer. Totanga mokanda na Daniel mobima na yango. Po ezali na ba révélation ya makasi. Pe na kati na mokanda ba la kisi. C'est lui qui révèle des choses cachées et enfouies. Oyo komo na ye mosusute. Papa Simon Kimbangu, le révélateur de choses cachées et enfouies. Ye a misalela ki banana tango wana. Ye a tambouisa ki tango wana. Pe azali ko tambouisa tango na biso. Na bomo iboye vis-à-vis nga inayo. Nzambe alinga ki ala kisa. Ba kende ba zala ndakisa. Ba la kisa na bato baso. Te solo nzambe azali. Pe ba bongo la bango. Mokonzi ya bongo wa maki. Nani oyo bako buwaka na kati na libulu. Epa iba lion bazali. Bongo wa zala enden. Ba nani oyo bako buwaka na kati na libulu ya moto. Me bazika te. Tata, mama, tokanisa. Papa Longi. Vous êtes des ambassadeurs. Bango bazala ki ba ambassadeur. Vous êtes les ambassadeurs. Bango bazalaki ba ambassadeur. Oyo nzambe atindaki malgré kokangama atindi bango poete bako kokola kisa etamboli ya sika bala kisa nzambe alingini ni pe azalini bokasi na ye. 1 2 3 Vous êtes les ambassadeurs. Le serviteur, les soldats bien armés du Seigneur, répandez sa parole dans le monde entier. Par la gloire de son Père, qui est le roi des rois. Vous êtes les ambassadeurs, le serviteur, les soldats bien armés du Seigneur, répandez sa parole dans le monde entier, par la gloire de son Père qui est le roi des rois. Nzembo oyo epesami ezali kolakisa biso makambo ebele. Daniel na baninga na ye bazalaki ndakisa. Daniel na baninga na ye bango balakisaki etamboli ya sika ya Nzambe. Pe babongolaki ba Babylonien puisque Royer moko alobi nzambe oyo yo okosambelaka ye azali nzambe oyo ya solo. Tata mama ngai na yo toyenda kati na mboka oyo. Ezaleli ya ngai na yo ezali ndenge nini. Eloko nini ezali kolakisa ke ngai na yo tozali baponami. Ndenge Daniel azalaki boponami na lero wana. Eloko nini elakisike na kati na profesi ya papa Simon Kimbangu ngai na yo tozali kotombola. Kombo na ye na kati na mokilio 100 ans après comportement nanga na yo ezali ndenge nini tolekisi le 6 avril awa tozalaki ndenge nini lelo totala hypocrisie na biso totala ezali na biso ndenge ezali. Est-ce que vraiment tozali ko salela ndenge nzambe alingi? Est-ce que tozali ba ambassadeur ya papa Simon Kimbangu pona kopesa kombo na kati na mokili mobimba? Yangwana tata, mama, toza ko vivre ba centenaire. Me to ye ba ilo kouni toza li ko sale la yango. Positionnement na yo na yanga ezandenge nini. Bango ba kendaki na tango ya pasi. Nga ina yo toza li awa. Ezali tango ya esengo tango nyo sote. Me toza li na bo zui. Ebele, lelo yo toza li ko suye nzoto na biso.
po ete mi beko na nzambe toza ko salela yango te soki to esuye nzoto tozali pe ko esuye mili mona biso po ete bolingo tozali na yango te mi beko tozali na yango te misala tozali na yango te tata maman nzoto soki ezoki tokotiaka mercurochrome tokoswanyaka yango bongo ba pota ya milimo o tozali na yango oyo yoko boma biso oyo yoko pesa biso pasi na tango wana tozali kosalela yango nini yango na tata mama tosalela bolingo ba priere tango nyoso pe tomizongi se pa ya papa Simon Kimbangu po tozala véritable ba ambassadeur na ye pe mokolo ya suka toko kakobika na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen totelema pona kobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Da ga fu